Mbote lisusu na bayo nyonso balandaka biso précisément na chaîne na biso la grande découverte TV. Lelo na ye kosala moi analyse mo mokie na ba remarque na sali concernant basali na Nzambe. Basali na Nzambe bozokotsa bato lifelo. Eza na basali na Nzambe msusu bafongolela banzimi porte lifelo sans ke bayeba. Lelo na ye kotalisa communauté na biso. Babi mabe elongwe na mokili mabe ekemili na église. Et parlant na ina loba nini. Boyebi bato nyonso ya mabe o babande kosala pena mabe bandoki. Basongi ba mama mbikuti. Donc tous les sortes de bata mabe obino boyebaki bata bakisi. Botu na bakimela wa bakimela na église. O pe ba bakana kimi mabe na mokili mena ke na église na kuti yango. C'est pour cela ba papa belé bakenda susu ba église té. Bako kozape na raison na bango bako koza na raison pour na nini. Suite sa makambo ezolika na bakati ya ba église na biso. Bandimi biso ba mama précisément pour na nini boko oza bandimi. Ya pasteur oloza mondimi ya Nzambe oloza mondimi o discernaka parole okoma fanatique ya pasteur même si omoni pasteur azosala mabe o eza même pas na Bible eza ta na verset biblique te ovandika wana babi tokomi na temps de la fin et quoi kokutoka place na okufa donc perte nyonso osalaka jeudi oke église vendredi oke samedi dimanche oke yebaki ozosala mosala mpunda Nzambe ayebi yo te eza na bato mosusu bakendaka église te base comportaka bien par rapport a bato bakendaka église. Ozomona kaka na église tozokuta kisongi kaka na église tokuti ekobo pasteur azobimana banzimi na baser ba musicien chrétien bakomi kobimana baser basali na Nzambe bakomi se église lokola communauté na ye donc mutoko koloba ne likambo azate parce que église eza ya ye or abosani ke église eza ya Nzambe mais ye akomisa église ya ye. Nga nakoma opesa ndeko na biso boketu raison nakoma opesa raison ndenge alobaka ba vérité lokwa bino bomona ke mabe mais eza na ba makambo mususu alobaki zaka ba vérité nga so ba comme na point ba konzamboka ba comme na point bakanga église nga bakanga ba église nga na oboya te na oza d'accord pona ni yo mondimi otiki ndako na yo surtout maman au moins peut-être tant sous ata fufa pambotiko kolambela papa talala na musala mais ozo parvenir au kende église exemple église au quoi pétage ozo mona bien bozela natila bino élément moko non tila bino non élément moko no bino mo botala penza mambozo leka na kati ya église en Nzambe sans plus tarder balancer nga ngo maman dina ko buka ngo étage pa na ti hôtel bandu baba yawa. Moi j'ai acheté moi. J'espère bien que ce moment élément on a makambo leka un poster. Mosal na Nzambe o ayeba ni mokili mobimba. Botala église eke de kokoma hôtel. Hôtel comme hôtel et sonaka mabe hôtel ezaka te place à bandumba. Hôtel ezesika moko basala peut-être mutoko ko uta voyage aye akomeli peut-être mutazana difficulté azana besoin d'un hôtel peut-être mais na côté la bo hôtel ezape place moko mabe sala makamingi. Quel exemple yoko pesa bandimi en plein mateya soki bo sakani ekokoma hôtel cela veut dire quoi? Bo vandi kaka wana na ebaka te bakanga bino na kisi bo bakomisa bino ya ye to bozaka banzimi ya Nzambe bandeko nanga soko zokende église omoni pasteur abandika koloba sans ki apesa ba verset biblique keba to sengaka Nzambe alakisa biso place nini tokotia likolo bisika nini toke kosambela ebela ba pasteur ba mikotisi mingi na politique bandimi donc un pasteur akomi na ye politicien un pasteur azana ye na bakisi na ye akoma na ye
supporter à match mais bino mo boyebi eza na ba makambo mususu elekaka na ba monde o biso tozomona lokola match lokola politique esengaka peut-être ba science ekota na kati yango moni bazokoka kosupporte te bakomi kobima en plein air anisu kobombama te amibimisi na ye vis-à-vis lelo loso nzambe abeboma mokili ozala wapi ndeko na nga ma sœur mon frère olakana ndako ki église so ebana baki église te kobeta kosaba n'importe quoi est-ce que place ozoke kolukelongi ya nzambe nzambe azali to place ozopesa dime ozopesa action de grâce ozolona likolo ya mabanga to ozolona likolo ya zelo so totel banzembo mosusu bayembaka bamisi na biso profane bayembaka bazala na raison bazalaka bango na raison ba musicien lokwa ba musicien biso lokwa ba redi a miss so hotel banzembo na bango ba jibe ba teshe ba ntite rwana ezana na ba conseil lokwa ba éducation par rapport à ba pasteur to se comporter pasteur te ya bato repentance pasteur te ya bato liloba na nzambe tika ba n'importe quoi bokomi kozokisa na mitema basi na bino na bandako ba mama babaka ba mama nde bazaka ba chef ya ndako un pasteur azomela 20 tandis que boyebi bino mo boteya ke komela masanga eza lisumu siko oyo ozosala ozoteya bato nini bamama communauté africaine ati en général so na bino atiaka congolais nolobaka bacongolaise nde bato batalaka biso na opesa bino susu botala ya élément oyo eza église ya nzambe église ya nzambe botala élément oyo bino moko botala nga na oloba te botala na kati église botala no badanse oyo vraiment en pleine culte un pasteur un oin de Dieu un ancien bino moko bino moko bandeko na nga botala nanu badansi oyo pasteur azombina na kati église un pasteur l'homme de Dieu ata kutu baba mabini euta na lola vraiment botala nanu apesi bino ntango botala nanu badansi oyo botali badansi oyo ntina suka mabini euta na lola ngo ya boye ozolona nini mitwa bandimi eloko nini bolona na mitwa bandimi bamama bapapa bofungola miso bozala bandimi ya bapasteur te bozala bato badisernaka parole bozala te kaka okoma na mondimi ya pasteur pasteur asala mabe mpana ozobenga ngo malamu asala malamu mpana ozobenga ngo malamu eza na baeglise mosusu communauté mosusu ozomona mosali na nzambe aotambola mabe omona bazwi mosali na nzambe wana babengani bango mo batikali bagele lingomba wana soki tokoma kosala bongo ntina dimension wana ekoma kosunga bapaster yango monaka moko baoloba nini tosomba lopango église bokosomba lopango église loblobi paster ozala te lopango wana etikali ya mwana na ye loblobi mwana akufa etikali ya koko na ye olie lupango eza na nkombo église batiango na nkombo ya paster nyonso wana foto rezonaka bandeko na nga foto rezonaka ser okoma nao kaka mondimi ya paster nyonso paster aoloba no ozosala olekisi ntana nyonso pembe na paster olekisi ntana nyonso komemelaka paster bible akobalo mokolo nini
toki bana basero mona ka umeli na poste wana zalaka na poste wana balaka te pasteur aza na mwasi na ye to musicien chrétien aza na mwasi na ye azokoka kobala te kitoko oza nango eske ata frère moko tatyao deja lisu mpo ovandaka bongo seki eza na makambo mosusu ezobombama yango omoni ta mosusu bato mosusu babi basambelaka te baza na raison to mabe makasi evandi na kati eglize mabe evandi na kati eglize makasi ezosala pasi to changer comportement namona na eglize moko baobeta sete tosombela paster jipe nayebaka pete idango eutaka mpa na bango moko bapaster to kaka bandimi oyo bakomaka bafana bapaster toyebaka te oza so ebandi tosomba jipi bango moko bake kopona sorte ya jipe ya paster na yo mama oza nango na eloko te bana na kelasi malonga te bana na kolia malonga te me ozoka mbongo tiaka mpo basombela paster jipe papa mbula ebeta paster na kati ya jipe kaka mondinga asombaka jipe asengi paster memanga mbula ezobeta paster aleki na makolo aleki na motuka ye atikali na makolo tala ozwa mayele te tokozwa mayele te mpo na nini totalaka bisika kolona ntango ozosambela na eglize moko ozopesa ozopambolama te ma sœur mon frère yebaka ozolona likolo ya mabanga omuka te ozobakisa souffrance pasi likolo ya pasi église ozoka bino bapesi kombo pétage mais okendaka na église ano okendaka koluka nini tala vi na yo ti estce ozopambolama to ozopambolama te vraiment tosala effort tozala bandimi paster te mais tozala bato badisernaka parole de dieu ekozala malamu mingi mpona bavi na biso mokili ekomi mabe lelo nzambe soki abia bongo mokili akoya kokuta ngo wapi na mbela badansi wana nde yango nzambe abi tobina respect eza tozosote na kati eglize ozobina ozotuta na basi ya bato eza pasi mpe mawa soki tokobongola mitema te eza pasi